Kasso. Est-ce que vous avez que Kasso a-t-il là ça a nommé? Kasso a joué à intérim place à Kanya. Est-ce que Ngobila Samouyi? Oui. Chantini Ngobila Yelibiso. Oh, qui ne peut pas. Et ça qui ne peut pas te dire. Et ça qui ne peut pas. Comment ça fait-il que le gouvernement central a encaissé 2 500 000 $ américains chaque mois pour la propriété? Il y a vu la Kinshasa, mais Chantini, la Kimouibi, a pêché ça chaque bourgmestre la commune 5 000 $. Mais bon, on a surtout, et c'est que ne voit. Viva Kabila Kaya Faïlou Se Mousitoukou Katumbi Pa Pese Penesi Fidolombo Ma Abedo na Selendo Fachibe Biso Toganga Totomo Lugo Toganga Ka parce que Tozakala Mangwe ce que ça va te oui il a fait Viva Olive lait. Papa, pas déjà olive lait mais la course. A proportionner les sous-sous. Or que olive lait, a la nationalité banaka, a française. Parce que loi a commodité les 15. Noël Chani Yemoko lobby, en tout cas banamai, pour soutenir nga. Loi est kananko, puis ce pays de baisse, pas imoka, parce que loi est en avant. Pour pas qu'il n'ait retraite, il peut se vivre. Mais tellement bazoko kaka olongwate pour bayebi que baliaka wana soki bapesi basoda $100 bango bakati $50 bapesi bacongolais $50 il ne peut se vivre. Eloko wana na Congo tolingi yango lisusu il ne peut se vivre. Yango monaki ebele bamati bagrade kala mingi te bokoyoka yango bakoprononce yango na télévision ebele mpe bazokende retraite il ne peut se vivre. Mpona makambo ya kolia oyo bakongolais bazoganga ntango nyonso tu bozolaka kaka bozolaka bozokokisa te. Lelo bakongolais bazotika biso sukimia te oyo bino bozolaka kaka bozolaka mais soki congolais eloko moko aza nango défaut alandaka information te asalaka mpe analyse te alobaka oyo yeli na mutumbala moko abimisi ye. Est-ce que likambo kolia oyo Fati Beton to mpe ministre ya économie alobi faut que bakongolais balia mpo toza le seul pays oyo tozolela d'abord nzala naloba yango toza le seul pays oyo mopaya ye moto abandaki kolamba azwi nzongo ya biloko akotisi na sa mesa yango Fati Beton alobi boye biloko wana fosila bana mboka fo balia bien toza na nyonso to na mboka na biso toza na richesse na biso toza na babien ebele toza na bambisi na biso na batwale na biso congolais fo alia fo asepela mais baopérateur économique oyo bamemela biso wana barégime passé bango kaka bakomeli biso bandoki mine bango kaka bakomeli biso bandoki mine baye na mboka oyo bamisali bariche na ndenge moko moke te. Mwana mboka besi calcul alobi ata tokiti na 50% bokoganye kaka ebele ata tokiti na 30% bokoganye kaka ebele babénéfice na bino ekozala kaka bango balingi bongo te tellement congolais aza faible congolais toyebaka kolobela makambo oyo toza batwa na biso te tozotika bango kaka bongo ngana bana oloba soki Fayulu na place asala marche ya soki ya kotelemela seni pourquoi pas soki aza vraiment vrai opposant na makambo ya biloko kolia eta na opposition te eta na majorité te
il fallait babimba balobela makambo ya biloko ya kolia na barame oyo bazokata biso crédit ntango nyonso idps viva yango nde bakokobimela na nzela balobi te ministre azokata biso rame mpo na nini bareseau sociaux ezokata bareseau nini baorange baartel banini to ezokata biso rame mpo na nini soki fali aza vrai opposant abima atelemela nde biloko wana biloko ya kolia oyo baopérateur économique bazotelemela l'état yango nde etanke bango baopposant babima basala marche mpo balobela makambo ya biloko ya kolia ndenge nini baopérateur économique bazokontinue kosala babétise me bango bazokende kosala marche mpo na seni bon élection ezala te idps viva me balinga te élection kesalama makasi na 2023 idps kobanga jamais élection yango monaki lobi Christophe Mboso na baati lokobo take président ya assemblée nationale na président ya seni bakutanaki lobi basololi makambo ya seni basololi mpe makambo ya union sacrée yango balobi semaine oyo kaka président ya seni fo abima idps viva moto akoki kotelemela l'état aza te toza na état de droit donc biso na Congo majorité yango nde ezalaka meilleur idps viva donc semaine oyo kaka bozomona mpo base prononcer mpona président ya seni abima mpe évolue makambo kosala eza ebele nayebisa bino bazobanga président ya seni te me bazobanga nde bele noka nde Faci Beton abangaka élection te bana idps tobangaka élection te biso ata botie biso lelo tokomobilize mpe tokoganye baélection idps viva donc yango wana alors yango bomonaki ke tobandaki koyebisa bino mpo tobongama mpona baopérateur économique kolia oyo tozoganga lelo tozolia te bino bolaka kaka bato bino bolobaka kaka ya pamba estce babillet ya avion ekita to ekitaki te ekita to ekita te biloko ya kolia wana mpe estce babillet ya avion avant yango tokota na biloko ya kolia ebandaki na promesse to na promesse te mais sukasuka esalaki nini ekitaki biloko ya kolia mpe wana ozoyoka wana donc nayebisa bino kala mingi te kaka awa biloko ya kolia mpe ekokita tokolia awa tokosepela tokotala so bakongolais oyo bazoloba o biloko ya kolia soki bakoloba lisusu ni idps viva donc ndenge bozomona boye komba etelemi lisusu makasi bango besoin na bango ezalaka nini moto ya Faci Beton elala na se mpo bango baya na pouvoir basala bakongolais oyo nyonso tu balingi idps viva lokola Faci Beton alobaki arme fozonga na maboko ya bakongolais baétranger nyonso tu oyo bazalaki na Congo babanda kodirige Congo basepeli te lokola Faci Beton alobi la police fozonga na maboko ya bafrère congolais baétranger nyonso tu bazalaki na la police bazosepela te baprovince nyonso ayofanda kimia baprovince ebele bazosepela bango balingaki basala bamagwi na bango na baeste kuna babimisaka bapesaka basoda baminduki babomaka bakongolais mpo bango bazoka bambongo baliaka na matoki ya makila ya bakongolais yango Faci Beton alobaki makambo wana fini na mboka idps viva donc bitumba Faci eza eye lisusu makasi mais bakobundisa ye me bakolonga ye jamais bosambelaka mpona mwana mboka Faci Beton aza président na biso même bible ezeloba tobondela mpona mboka na biso parce que notre bénédiction en dépend idps viva yo kolobaki nga na kotyala nga makambo mboka oyo ka te na kotala makambo
oyo olinga te ata obetango kara telema eza mboka na yo yo oza ngolese te oza camerounais te oza soki nani te donc ndenge oza boye kongo nde mboka na yo okolanda kaka makambo ya mboka oyo idps viva Fachi Beton azali na posa même dollar oyo etelemi na 20 wana est-ce que depuis dollar etelema na 20 bomona yango emataka lisusu objectif ya président Fachi Beton ezali ke dollar wana ekita même ba 10 centimes ba 1 franc oyo ebonga lelo moto aza na 500 francs akosombaka mikate ya pamba bameme alieka mikate ya pamba mais oka toza na ba centime toza na ba franc car ezalaki 500 francs donc soki ozwi yango faut que nosomba mpe biloko mpe bolie mpe na ndako nde lelo atoza na 1000 francs yeba osombaka dendo 500 francs osombi na kwanga esili mais Fachi Beton alobi ba 1 franc ba centime wana po ebima po mbongo na biso franc congolais ezonga na valeur mone idps viva donc ba information eza ebele ya koloba na biso nalingi kaka nayebisa bino boye bokota na badiscussion ya bato mosusu te bokota na badiscussion te to soutenir Fachi Beton ye wana nde oyo nzambe atindeli biso aza na besoin asekisa bacongolais ezalaki ya gratuité babandi kobundisa yango mais Fachi Beton alobi soki ye ndenge aza na pouvoir soki gratuité simbi te loba ye te gratuité tosimba kaka ande idps viva donc lelo moni bana ebele bazalaki na babalabala bana ebele bazalaki na banzela lelo mpe bazongeli mpe baklase bakomi kotanga donc esali bien makasi donc ane oyo tozobanda oyo biso moso tomoni bana na banzela bazotanga te nga moko natombeli bango bauniforme nake kokomisa bango na sekase napesi bango bakombo ya mboka na ngai bakombo na ngai ya mboka batanga meme basheke oyo bazolala na balabala nakosombela bango bauniforme bakende kotanga klase eza ope parceke na mboka oyo babomaki nini babomaki baesite na biso na kati ya mboka yango mona bato ebele babanda ose retrouve te bamisusu baza na bafamille me bana bazotanga te yango tolobaki ane oyo ezebanda tokosala contrôle mama oyo tokomona afanisi mwana na ndako mwana azokende klase te tokokende funda ye na leta mpo klase eza ofele ata bakofanda 100 na mabele me mwana wana fo akende classe po abima mpe mo idps viva merci beaucoup je crois napesi président rivière bakisa ndambo oyo aza nango topesi bazelenge soki eza wa te eza bayaka na mokamata mofungi biso etoye na mokwa tokwati bato ande parce que Kasongo aza général moko moyi ndeko répondre nga mutu nazoloba nazobanga te yo ozobanga mpo na ndi soko oza infli général Kasongo est-ce que boyebi te Kasongo ti lelo azaka nome te Kasongo ajouaka intérim place à Kanya c'est vrai mais Kasongo tellement que aza général moko moyibi auti na comportement le tina FCC alinga ya nango tina gouvernement tobengi ya warlof gouvernement ya ba guerrier ya onde ba yebise monsieur sala lettre de mission pour kalate odoke ne retraite muto ko remplacer mbala musese to cité comme na ye général munene yambi boete pour général munene soki botali na ba information na RTBF chez na ba belge bazo chez belge moko wana bacho mo image babon cela veut dire ceci bakobi bisa munene boete po bakoya ko boma ye pa tangu munene azokoma na armée bino moko bokoyoka so ida pes viva fifi maswa fifi maswa gouverneur ya Balaba IDPS viva Fifi Masoko lobby en tout cas on a Fachi Beton na kondima na ku mais si on a kufi pour la Félix en tout cas ngaya Fifi na kozala la lo Fachi pe yebise boy
yo okokufa te okozala nga na paradis na poko ale. C'est pourquoi omoni bana ya Luala balobi tozalaki dena na escroc na moyibi oyo tobengi kombo Richard Mouye. Richard Mouye azalaki kaka po appuye mais ayaki te osunga bana Luala ba. C'est pourquoi lobi tozalaki na mer Nathalie misali mer asali. En tout cas Jantini Ngobila s'est préparé. Bato aboyinde tozolukata na Kinshasa parce que Ngobila sa muyibi. Jantini Ngobila yeli biso okini bopete ezakini bopete te ezakini pour. Comment ça fait-il que le gouvernement central a encaissé mongo 2 500 000 $ américains chaque mois pour la propriété? Il y a vu la Kinshasa, mais Jantini na Kimuyibi na ye azopesa chaque boukoumès na commune 5 000 $. Mais bon wana nyo surtout ezekene wa okine bopete à se préparer parce que Moussale aussi la ande. Il a fait suivre. Ma sénateur américain, sénateur américain. I go to you find this as. Moi je parle très bien anglais, c'est ça. Il a fait suivre. Ma sénateur américain. Na yebiso ke balobi pe na est ba kolungwate. Parce que bazana représentant na bango otobengi kombo Mike Amer Sita mwana matete muluba ye en tout cas na mona ba américain mais tu parles ya ka fufu en désordre si pour na ya ka fufu ande Mike Sita lobby mission biso to yeli na est eza ko chat kinya ti mukolo soko parce que comment na ba soldats américains à niveau est, ce que sur le vélo et l'autre côté, il faut y avoir le lot. Pour sécuriser la frontière. Parce que Fatia et Bissaka Bango, dans 5 ans, ce qui peut continuer à ST, Naï Félix Antoine Tshisekedi, Chilombo, ce qui a échoué. Il a fait suivre. L'opinion à Louisa. Justement la Kasaï centrale, Fatube. Dobi bakangi jama ya Gaya. Na Louisa. Bakangi jama ya Aga. Oye ezabi le mozola kisake Congo. Ezobonga malemba malin. Il a fait suivre. Ok, oye eza jama ya bato gouvernement ça. Yo il faut mon Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bazui un avion qui casse. Ba yebisi ofanda okolia na okoleti mukonza mboka tanga kozo. Il a fait suivre. Lobi na Katanga. Tolobate. Loba. Il a fait suivre. Lobi na Katanga. Mwasa Moïse Katumbi. Otobeni Mama Karine. En tout cas, azwaki menace ya kosakana te. Ah, tomo le boko ganga base. Tomo le susu ganga base. IDPS viva. Kabila Kaya. Fayulu se. Muzitubu. Katumbi pa. Pese penesi. Fidolo mbongo ma. Abedo na selendo. Fachibe. Biso toganga totomo lobo toganga ka parce que tozakala mangwe ce que ça wa tese a bayaka na mukamata mufungi biso to na mukwa to kwa to bato ande Congo mon pays Fachi mon pays il dépasse mon pas remise reprise avec Jésus-Christ pouvoir autre côté ka yango si mukolo soko pouvoir na biso za nkodi ya fa pourquoi tozo que pouvoir est encore de la famille. Ce qui est pas ba Congo, pouvoir na bango, ba kopé sango muswahili. Et suka rache ba wala cheba. Dans des biso to juste le gars ba Congo. Tellement que baso bande ko na biso ba ko. To sangi sao. Ngai na isko na système Congo mon pays. To yeko ba kula sango lusus.
Et comme système à l'ikele. Papa, so bossa l'ikelemba 3 personnes. Ouais, bandi l'ikelemba. Il y a liboso aller. So bo bandeli quand muto ndé mutation até. Parce que Fatia lobby a jamais quand lobby l'ikelemba. Fatia wele jamais. L'ikelemba ça combien? 5 000 francs par jour. Ça va, 5 000 francs par jour. Ngai na 50 mutu. Bon na ngai yango. Il dépêche viva. Non mais ce qu'on a eu quand on Fatia. Yo kolia 30 mutu. 20 mutu. Tant on a kolia, yo remplacer un papa likele. Que Augustin Gaba l'obité. Tant on Fatia kolia, ngai peut la remplacer papa likele. Maman m'a tout côté à Zowelte. Ngai faut na papa likele me pona ba no ko 4 bino ba 500 ande. Oya Monique azoko kana pouvoir ôter mais là ta poison. Depuis la botama na mona muswai la kufa na poison te. Lokolo mutu lokola nga ato tshedi nga poison e ko simba parce que ba kola poison ezabiso ba soa. Oh matata mponi ba tshele poison. Talende nga kosi na aéroport mukolo soba azobe de mo valise. A comme le col mutu mobo akangami la courant aza escroc matata yeba ke sika na yo eza prison makala parce que l'autre les autres dans la prison makala les autres dans kaka ancien premier ministre parce que il dépêche viva tolo bate après ça va se lengi tolo ba il dépêche viva parce que na makala nous a déjà na 2 ministres ya santé Eteni Longo, Olilu, Tozana, directeur de cabinet chef de l'État, Vital Kamé, Tozana Nani, ministre Nani, ministre enseignement, Nani, Willy Bako, Tozana DGO Yaneni, Yafoner, Azana Katabulo, parce que Etikali Kaka, ancien premier ministre, à côté na Polo, na ancien président, pour ça la majorité, tu majorité prisonnier. Baba de Koloba qui sont pour Alamba Lelo. Oyo Kichiba la Wele non. Ramuto na Kolamba Lelo Pundo Amaïma Yabalou. Oyo Kikoto. Alobité. Nana Kobete Liboke. Wanu Wilibako. Parce que ça munga boete il a fait suivre olive lait papa bakati déjà olive lait mais la course a proposé les sous or que olive lait azoka nationalité bandaka aza française parce que loi ya congolité les 15 Noël Chani yemoko lobby en tout cas bana mai bo soutenir nga loi ene kananko biso pays de pèse Baïmoka, parce que loi est un avantage dans le peuple congolais pour la président de la République de père et de la carte Bible est ali Deutéronome 17-15 pouvoir na yo okope sango na mupaya pouvoir na yo okope sango frère na yo même Jésus lui-même ayaka pour la bajif Jésus azuna kesa mbongo après son clanaye Lazare akufaka Jésus atali batu nyonso na cimetière ya kitambo atali abandi koluka wapi kombo ya Lazare atali boy bayebise kombo ya Lazare eza na sima na yo atali mon ami Lazare mon frère à moi mon ami intime de l'eau ozola muka il dépêche viva Lazare alamuka to alamuka te mais azalaki na makoki ya kolamusa bato nyonso eza na kati ya Bible wana soko lobi baluba boza tribal baluba boza tribal te bozala nde na argument ya kotalisa mutu asadere na idéologie na yo na parti il dépêche vivre so mutu ayebisa ke yo oza tribal yebisa même Jésus Christ il était aussi tribal yebisa nga na kesa mbongo batiaka nani Judas Iscariote azalaki nani il dépêche vivre mais Jésus la musikaka mutu moko aye mpona bajuif ayaka mpona baremettre Paul il était romain mais changé nationalité akoma juif eza na kati ya Bible bazobanga kombo kadima bazobanga ye mpona nini kombo kaka soki kombo ezala te iso bakaki
eluki baproblème te mais komona eza kaka deni kadim muluba me bakomesana mamelelilele mamelelilele bakomesana mamelelilele bakomesana yemango bakomesana mamelelilele bakomesana bakomesana Yida pes viva chanson mususu Yaya fachi tokoza lekenge na mboka yambalo oyo batata oyo bayibake tokoza lekenge na mboka Yaya fachi tokoza lekenge na mboka batata oyo bayibake tokoza lekenge na mboka Yida pes viva cela veut dire ceci biso tokoza lekenge na mboka mpona batata oyo bakoko koyiba lisusu boye te oyo abundeli pouvoir ndako batela pouvoir chers combattants en tout cas sokei na stade de martyrs kaka nde tomona bastade ya bareal ya babarsa en tout cas stade de martyrs non fatiasa be dokolanga sokoti na stade de martyrs eza na esika okomema mwana lokola stade de martyrs eza te ozokote na kati ya sac osentir sur la parfum sur la jamba sur la bombe abu parceke kabila ayeli biso cope ya bakuluna ya bombe moto ayeli biso cope ya bombe komona hippolyte kanam kazemer mwana mpuku atuka olunga pouvoir alobilobi akomona kabila kaba sokoti martyr en tout cas chers combattants ato oza na maladi oza na sida en tout cas impossible nayebisi yo ke niveau bazobongisa bazotia bakiti na pourtour na tribune d'honneur bazotia bakiti oyo batekaka ba 150 000 $. ofwana na kiti mpenza ozosante kobeti butongo oyo kiti epusani ti pembeni ya martyr olamo boye